mbongo ya artiste ata moko te. Balia ngai kolia na makambo ya SOCODA na mbongo ya l'Etat. Bapesa biso 220 000 dollars na l'Etat congolais. 220 000 dollars mpona balancer SOCODA. To balouer, basomba ndako te, balouer, basomba baéquipement, basomba makambo nyonso. Tosala yango nyonso tu mpe inauguration esalama na miso ya bakonzi. Audit mpe esalama mpo bavérifier biloko nyonso somba esalama. Mais na mbongo wana, le problème eyaka nini? Babiso baoyo totiaka bambongo na biso avant, tolobaki na kati ya assemblée générale que non, tolongola 30% ya mbongo wana mpo bazongisela babiso bambongo na biso totia pendant 2 ans. Totia bambongo mingimingi, natia bambongo. Nazwa mbongo wapi? Nazalaka na bambongo na nga, mais spécialement mpo na ka wana nagagnaka 300 000 dollars. Boyokaka lisolo, nasombaka debotioli oyebi koso tiko. Bon, sikoyo to nazwi mbongo wana grâce ya droit d'auteur, je me suis dit j'investis na bango droit d'auteur mpo baninga mpe balia na baconseil napesaka mpe kaka moko alia kutu koleka nga. Natanga kombo tokeluka ye te, akufa te, aza kaka. Nani aliaka? Azwa 850 000 dollars. Ah, ok. Ah, monsieur chrétien. Monsieur chrétien te, akoma producteur. Nakotanga komoni. Tanga na. Charlie Kadima. Otimbeli yango. Eh, Charlie. Akoma producteur, alia 850 000. Ngam na mpe baconseil napesa, même bavocat abikende e na jurisprudence ya dossier na nga nde balia bambongo wana. Donc nabaki, donc nakolambusa mpe bato mpo bacomprendre makambo ya droit d'auteur, mpo eza bape basalaire différé. Alors ntango nalongoli 60 000 na nga, 60 000 balianga nde likolo ya 60 000 ya gouvernement ya mbongo te oyo nalie, mbongo ya bato te. E bavalide yango na PV ya assemblée générale. Ekota na compte ya mbongo. Na bi na yo bango moko nga kutunaka na bapreuve nyonso te. Alors mpona koboma moto na 154 oyo etikalaki mpo toboma moto, kokandaka ya mbongo mpo biso ya te kutu bakabola kaka. Tous les administrateurs de l'époque bazwa tueke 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 tueke, balia bango, bayiba. Donc pour dire tokotaka masolo wana te, mais soki tozongi na SOCODA lelo, mbutu mbutu ezoleka na bato basi basala. Nga kutu nasalaka kutu te, nga kutu na travailla kutu te, namekaki kopesa impulsion ya sika, mais bato kutu basala bo tozoyoka makambo ya SOCODA. Est ce que les choses baignent dans l'huile là-bas? Bref, eza kaka likambo ya tomeka kofungola misu grâce à makambo yango. Même bino, vous êtes des producteurs d'émissions, hein? Ouais. Boliaka mwa ndama moko na bayoutube, mais boza mpe na badroit d'auteur et droit voisin. Bino boyebi te badroit voisin bango wana. Les émissions que vous tournez, mais il y a des caméramans, il y a des bato wana baliaka na badroit, bayebi te, parce que vous faites des productions, il y a baimage, il y a badocument na bino bosalaka sans que boyeba. C'est des œuvres de l'esprit oyo boliaka ndenge baroyalties yango yango bamiettes, mais bokokota bosali badini bokolia. Un jour viendra kaka na bino tokovanda, tokomi kofungola intérêt na bino mosusu oyo boyebaka mpe te e oyo baartiste mingi mpe bayebaka te. Namekaki kolimbola, mais j'ai été mal compris. C'est pas grave, malin malin, mais baespace yango oyo, bon, nakoya, on va commencer à échanger sur ça et bokomona mpena ke non, bato mingi bayaki na ignorance. Je reviens sur le concept de Maïcha. Je crois quand même, les un point moi très important pour les artistes et musiciens surtout. Parce que, et c'est vrai, ingénieur déjà, dans ma musique déjà, toyebi, qui connaissance et ali. Alors, par rapport à l'artiste et musicien, oh, bah, pour prester. Prester, en fait, tout y est, bah, quand même. Les instruments, c'est vous qui mettez à leur disposition les instruments, ou bien bango bakoyaka kopesi bango espace et après bango baprester? Toba quand même baprécision par rapport oyo bango bakoya na oyo bino bokopesa, bokotia na disposition na bango. En tout cas, l'avantage oyo toza nango na place oyo eza basouffrance oyo tozalaka nango biso mingi kokombla. Maisha eza na instrument nango, Maisha eza na lumière nango, Maisha eza na podium nango, Maisha aza na groupe ya 45 kva. Nde tovandi boye, omoni bamindi ezopelo groupe mpo lingola courant ekendaka mwa mingi. Groupe esalaka donc carburant ngo tokoloba te mpo awa baka basusi ya bamakambo wana eza te. Donc artiste nyonso alingi aye na ye kaka, mais tokoyokana kaka parce que nous, on met tout ça. On peut, et puis toza sponsorisé par bamakambo ebele. Donc yaka likambo ya kosolola, c'est au cas par cas. Yo ye atenga alingi boye boye boye, ça va, soit totiango paf, combien? 100 dollars, pas de problème. Bino bolia autant, biso tolia autant. 5 dollars, bino bolia autant, biso tolia autant. Masanga na biso, dans la prix na biso. Au fait, ici on a tout sauf rien. Nyonso eza, yaka kaka. So olingi, mais so olingi osala rajout na yo ya biloko, olingi obakisa wana yo, mais biso toza na nyonso. Est-ce que vous avez pensé quand même na, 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 na petit peuple, en fait? Parce que très souvent, ma, ma musique, surtout ba cadre, quand surtout ba cadre, ça, ils ont une belle présentation, mingi mingi comme akara, c'est le luxe. C'est-à-dire ceux qui m'ont déjà à se produire na ye, mais petit peuple, vous pensez na bango te. Et comment peut-être droit d'entrée, vous tient on a pris mon à l'école et puis ça peut te permettre accès na bango te. Accès déjà vendredi na dimanche, il y aura 5 dollars avec consommation. 5 dollars avec consommation. Ata yo moko, concert ebetaka montana. S'il vous plaît, tona te moto akoya, par exemple papa ye na mama, après avoir koyoka miziki, après avoir kolia, après avoir kose divertir, parce que eza na lieu ya repos? Eza te. Awa ya te, awa liamela bima makambo olala yaka te, omwa kutu omwani awa ya te. Mais par contre toza na ba, toza nde, non, toza nde na basalon VIP. Mama baleka même fo bavandaka me basolola, eza te? Te, ya te. Oboyi po ani? Kuzu mpe eza te. Ya te. Par contre biso awa toza nde na salon VIP. Ah, ok. Que porte eza Mais moto akoleka ne te. Porte nde porte, po eloko ebomaka porte, po ata na 1 mètre carré, ntango porte eza kogérer. Mais awa porte eza te, toyaka na barideau moko ya te, barideau spaghetti wana. Donc soki omeki ntango. Président, nalingaki mpe natuna question moko. Pourquoi boponi kaka espace yango en face ya université? Edérange baétudiant te? Au fait, mpo bamakelelo na baétudiant kotanga, c'est comme si na bapays mosusu esimba te. Ok, vision ya mokolo plan, ça j'ai aimé, j'ai partagé cet avis. Ye moko mokolo Maisha, patron, biso patron silencieux, Yves Maisha, aza nano éducatif, aza moto asalaka na EPSP wana, bandeko na. Donc aza na monde ya baenseignement. Donc ye kutu soki na répétaka na volume numéro, donc 0,2, donc na se alingaka kutu na moi. Il est quelle heure? Il est 14. Boyoka musique ezobeta parce que bana baotanga. Donc ti basisaka ba 16 17 nde sikoyo biso bandaka e makelele mpena awa teyaka mingi na week-end. Donc à partir ya vendredi, samedi, dimanche nde tomatisaka badécibel, mais dans la semaine musique yaka. Donc ah mpena ngonga aleka oyo ya Maisha te. Mais ozoloba trop, rappeler biso adresse te, hein. Na rappeler adresse, hein? Adresse mpenza oyo ya Maisha Life eza bongo na Bukama, croisement Bukama Mushi. Donc na coin wana, na badirection, so badirection moni Nyangwe ya balabala liboso kaka yango nde Bukama. Donc mais sikoyo na direction ya boye ya Mushi, outi lokola babovan kuna, Palais du Peuple, ezokita ti oleki Kabinda, ti avant koma na Nyangwe nde okomona Bukama na coin. Eza na mwa balcon moko ezotala boso, omoni kaka ISIPA, esika bapesaka mayele. Awa mpe topesa mayele, mais culturellement. Merci, ingénieur. Je crois que nous invitons tout le monde. Tout hasard, on a besoin de bonne musique, surtout à, on a besoin de découvrir le cadre au kitoko, baya ou bachepena la disposition na bango et surtout qui vous a la décidé parce que le service est très impeccable. Donc voyez awa bayamba kitoko, mamutu kolia komela normal. Mais présent toko tigo quand même boité parce que tu es quand même parmi artistes et musiciens minene na mboka na biso. Tout un peu toucher quelques points par rapport à la musique ya mboka na biso. On a besoin ozala nano libanda, surtout que oza na mwa bande touche mwa trop, mwa bane, mwa banini, obimisa biloko te. Te, nalobi surtout afa na bande touche mwa trop. Yoka sikoyo, yoka sikoyo, surtout azwi ntango ofanda na bande touche mwa trop. Sikoyo na nini totala na musique ya mboka na biso, musique congolaise? Quelle analyse osala na musique ya Congo soki mo ofandi na bandi otala musique? Parce que surtout koza mayele koto, analyse nini osala par rapport à musique ya mboka na biso? Oyebi, babaka mboka na biso, mboka na biso Congo, potentiellement parlant, on est riche. Potentiel, ba valeur toza nango, ba valeur culturelle ya RDC eza mpena kutu ya kocompare te. Oyebi ke toza seul pays africain oyo ebetaka mpena ba live mpena, donc oza ba live, bamisusu bayaka oyo ba playback, banini banini banini, mais biso mpena oya otamboli, omona ba live mpena, bazondima bato. Donc nous avons cette force là que non, oyo toexploitaka mpena te. Bon, exploitation yango, nga apesa yango faute na deux côtés: et côté na biso moko baartiste par rapport à bacorporation na biso, tosolaka bien te, et côté à l'État qui à ce jour manque même de politique culturelle. Donc vision ya l'État en matière ya politique culturelle, baomema masolo ndeni ya culture ya mboka eza mpenza te, baindustrie culturelle eza mpenza te. Mais okomona que neti Kinshasa eza ville créative ya UNESCO ya makambo ya musique depuis 2015. Dans musique rumba, bandima yango patrimoine culturel na UNESCO. Mais est-ce que la transmission de la rumba se fait normalement? Est-ce que basale mpenza oyo neti oki na babrésil, babeta mpena biloko ya babiloko na bango kuna, neti awa eza mpena mingi te? Et ça, l'industrie culturelle ne marche pas, yango mosala défaut. Mais en soi, notre pays regorge une ya potentialité culturelle ya kosanga te. Combien de stars bana mboka oyo? Et puis biso okanisaka mosu ya Wenge suki mpona biso eka Wenge, tokanisaka, tokanisaka mpenzaka Wenge, donc biso kaka. Relève sikoyo. Non, au fait, bulu na biso tokanisaka ndenge wana. Ere wana wana Fally kutu baolakisi musique na Willy de boule petit na biso, mais lelo akomi king. Soki oyoki à la prod, aloba Dylan Amour, bana nyonso bakoma kaka king, king Fally Dicap. À part wana, tomoni lelo mwana na biso Vincent azobuka bakiti awa kosangana te, Innocent dégâts. Mais est ce que qui pouvait croire que bainnocent bakobima? Bamwana bawewa nyonso ekoma kaka mwana oyo bina file na biso na mataka wewa, c'est lui, succès phénoménal. Tu peux dire que bazui relève alors. Non, au fait, Bazui relève na non, bazui relève na biso te, biso. Surtout bino baégoïste. Yo. C'est ça. Bah oui, parce que Ouais, on mpona partage. Wenge ezalaki Wenge ou rien, c'est fini, Wenge na ici. Napesa bino différence oyo eza entre biso na bango. Biso yaki groupe, biso Wenge Muzika groupe, mais bango bakobima na baindividualité. Ah, ok. Okomona, et puis so otali bango live pena. Un faut c'est ça. C'était président. Un Eh, différence nini, parallélisme même osala wana. Mike. Ouais. Dimanche navandaki na nga na bureau ya manager, navandi na tata, autaki na ye na tata na ye, abengaka ingénieur à l'écoute, oza nga abi na na il était comment, tovandi na bamasta, topemi na biso, nazoya, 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 nazoya. Tata nani azobeta Borel, aobeta tata alekili kaka. Ntango bato bamoni kaka elekeli bango na kati na bato tovandi na bango na kati, babi: "Faites nous quelque chose." C'est bon, écoutez, bon, patron Maïcha, c'est bon, ah, ben, non, mais on essaie, ah, s'il vous plaît, ndenge boza boye, tobengi moko monsieur Borel, maître Borel, awango ataki touche na ye, esi maître yaka na est ce que okobetela biso nzembo boye? Aketu na bato na ye, baza kohésite mwa moke. Ngai bon, tobeta ta voyage, kobima kaka tozobima, c'est-à-dire bamoni Blaise na tata, mais euphorie, mais dégâts. Et tant tomati na podium, tolo na biso yango elingai ebukana. Donc na live, tata tomboli mpena bayuji na ye, ah dégâts. Nga encore na bino nanga malembe na fente kaka kate mo on tata kaka malembe, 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 malembe. Mais, malembe. Ingénieur Blaise Boula, je voulais parler d'un point, d'un aspect vraiment très important. Autour de Belo Mo, tant que vous avez Wenge, ou Mais tout ce que vous avez pu construire, parce que lelo, vous pouvez ça, vous pouvez ça, vous belé, vous êtes musicien, vous fungula makambo ebele. Mais soki tobi totala Wenge lelo, Wenge, kombo ya Wenge ezokende na molimo. Soki totali mpena nde musique ezokende, kombo ya Wenge ezokende na voie ya disparition. Na oyo nyonso bosala, pensez pas qu'il est encore temps de sauver ce nom là et que lelo ata boza te, mais qu'on parle toujours de ce Wenge là? Non, wana nasepeli na yo makasi, nasepeli na mpenza makasi. Vincent, ekomaka sikoyo makambo ya bavaleur, omoni patrimoine. Je m'excuse, oyebi bela bela? Oui. Oyebi lipwa lipwa? Ozomona bawi wana banima, oyebi lita tukasi mombombo domine dégâts, esala basuccès. Mais toyebaka komaintenir bapatrimoine na biso, kovaloriser bapatrimoine na biso te. Na poto komona ti lelo allume ba Johnny, hein? Il y a des Bon, ça, festivals de tout. Bob Marley qui s'organisent juste. Voilà, sikoyo il faut nyonso toza na comme bavaleur, topesa yango valeur. Excusez-moi na tautologie wana, mais awa yango moni politique culturelle comme eza te, moyen babaloko wana eza ya te. Lelo Wenge bolobi ezalaki danse, ekoma okende na kolimwa. Oyebi OK Jazz eza sika. Franco akufa. Bana oyo. Walitumba watokufa. Ozomona makambo yango, omoni donc ere moko bango Empire Bakuba. Empire Bakuba, eloko ya monene. C'est-à-dire Viva la musica. Ozomona yango, or baartiste baza, mais bakombo wana mpo tovalorisaka, ça c'est vraiment un aspect capital. Lobi mpe omona Wenge bakolimwa na ye, parce que baoyo kutu bazalaka koleka biso balimwa. Lobi mpe le mosusu biso mpe tokolima. Et ça, on interpelle sikoyo bakonzi ya mboka na biso moko na bacorporation na biso respectif, toyebaki o totanga histoire, totala tala ndenge histoire ezoleka. Toyaka na bapapa bajournaliste ya makasi te, basila balimwa, bamisu bakufa te, bamisu bakufa. Bino boye bokoleka mpe. Et il faut toyeba comment valoriser bapotentialité na biso nyonso, bavaleur na biso. C'est ça, il faut toétudiaka sikoyo yango. Moni na bacadre lokola awa na maisha, c'est des aspects sale moko eza kuna ya baconférence. Tokovanda mpenza conférence, tokomotala mpenza ke Wenge elobi mpe kolimwa. Lelo botanga nani yango star lelo? Nani? Fally na nani? Inos na nani? Bosana bina oye botanga bongo, bosani bina moto na tembe wata ozwi goga Jésus de nuance. Ozomona Ferre, ozoimagine bato wana nyonso tu baoleka kaka boye. Tosisi nano te, baoleka kaka boye te, bakoleka boye te, comprendre yango. Mais lelo bolobi ke awenga koleka bango mpe bokumisa, lelo bakolekaka mpe na bango ti bomona bamisusu mpe bakobima. Mais tovalorisaka, toyeba ke non, tosala ta ma répertoire moko ya bato oyo yango mo basalaka mérite, omoi bapesaka bamérite, les gens qui ont vraiment marqué l'époque, baépoque na badiscipline ebele. Na pene vraiment merci na mama Marie José qui était l'initiative, l'initiatrice ya makambo yango à l'époque de Banza Mokalai. Omoni esalamaka e l'état congolais bakabelaka batata na bakare, boyebi yango, bavie bombenga bazwa bakare, bavie Lutumba pauvre azwa bakare, bavie bavie ebele. Topesaka mwa 7 car na baenveloppe na bambongo, bazwa e bazwa bamédaille oyo batambolaka nango. Vie nanga mai ka monani so omoni matala eboke azwa, parce que bavalorisa ye avant kufa, avant bango bakufa, mwa bapesa bango baplan. Babiso tozwa te, tolela, mais baninga na biso mosusu bazwa, ji bazwa, Wera azwa. Papa mapazwaka. Te, toyebi na babiso baninga na biso. Baninga bino. Ve bokola moninga na nga te. Mabeso atangi ye. Te, na bi vie na ngai na génération na biso, au moins tozwaki. Ma question eza koto Ken, s'il vous plaît. Par rapport à développement naotikela, par rapport à développement monde ndenge ezokende, tozomona technologie vraiment ezo avance. Bino bobeta bamusique ya kala, baalbum oyo bobimisa wana epezaka makasi koleka baalbum ya lelo. Ndenge nini? Explike biso na secret nango ezalaka nini? Te, ngai ningo confirme nano ke musique na biso eleki ya bango. Te, ya bino mpena eleki. Kasi yango nalobi. Obeti ya bino ya 10 ans passé, toyoko elengi, mais babimisa lelo, so obeti 3 ans passé, la musique quoi, c'est quoi en fait? Bon, sikoyo bomoni yango oyo ya lelo, omoni bazotumba bino na So totie likala moto sikoyo, Eh. c'est le Vambani ultimo na osekisi. Nayoka elengi moko boye. Mais soki batieli nga nzembo moko tosala succès ata mosusu 2 ans. Kotanga kombo te mpo ebeba. Te, yana bisaba te, bolongola. Neti Titanic wana, toyebaka te soki bokotaka. Bokotaka studio nini po nzembo esilaki moko ndenge neti te. Baangelu nde babeta album wana. Neti par exemple Reto Vexwap ya ndeko no JB mpe na kero bosala na fande. C'était quoi les secrets? C'était Secret quoi? ezalaka. C'est-à-dire botika bato na bilengi moko boye, mais lelo baleki ya lelo ya bino yake quelques-uns ya sito moko ataki ba œuvre. Wenge Muzika ebanda na 1984, tozo répéter na batunnel. Cohésion ya danze donc nayebi ke soki nga na jiba mati, nga faut nazala awa, Wera faut azala awa, tata faut azala awa, Mpela faut azala awa, Emila faut azala, c'est-à-dire bato nyonso tozalaki na cohésion ya kosangana te, parce que totravailla mingi. Baorchestre ya lelo oyo ezokopotabota oyo ebi eza nini? Sangisa, sangisa. Donc leader moko aza alokoti kaka, ale babandi, mais okomona 2 ans après, parce que bayebani mpena bien te. C'est ça qui tue la musique ya lelo. Oyebiki so otie musique ya Zaiko, hein? Oyebiki vim bokobina, mwana moke, mokolo ndani bakobina, parce que baya na cohésion. So oyoki musique ya OK Jazz, ata ya kala, ata ya lelo, zwa ata nzembo te wa vewe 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 komande na aza aza kom, oyebiki na ba West Afrique kuna to na ba Est Afrique, bakanisa yango lokola bayembela motu, nzoka nde bayemba na bango mutuka. Service motuka. Mais esengo moko babina yango, omona donc dernier de rumba, parce que orchestration eza. Wenge ezalaki na force ya orchestration et babiso tokoma koganga, kobomba kaka mwa ndambo ti lelo biloko na biso tobetaka. Na Parce que baquartier la te. Vous avez parlé de Fally Ipupa, petit na yo, je pense.